bokota. Bokota. Bonsoir. Bokela batu nyonso. Bon. Alina loba bokota. Bonsoir à batu nyonso balandaka Moura de la Presse TV, Moura de la Presse Mbila, bokota ebele. Kane na loba ki lelo ekozala au service du bon goût. Trop c'est trop. Au service du bon goût. Nga na bandi ya ngai na mai déjà. Mutu nyonso aza na ndaku, simba champagne na yo, simba marula na yo, simba whisky, simba bière na yo, nga na simbi mai. Lelo eza au service du bon goût pour na oloba ba vérité, rien que la vérité. Lelo eza au service du bon goût. Donc tant na oloba boye, bino pe bokitira mitema na bino na biloko na bino boana ngona ndaku. Eza la mai, eza la champagne, whisky, amarula, nyonso, simba. Au service du bon goût. Parce que na lo barango nga nazaka voix ya ba sans voix. O fo ya tika na ko dia ba zoka ko na ko loba te. Nazaka voix ya ba sans voix. Na yaka ko défendre mutu, likambu na mona kapenda na tangi situation likambu, na étudier likambu, na comprendre likambu nde après na ko défendre. Yo bo moni nazaka moi silence ebele. En tout cas, lelo eza au service du bon goût. Bonsoir Nabino Nyonso bana poto bana monde entier. Je suis l'amour de la presse Mbila yeyo. Au monde na ye lelo boy. Na ye na ba pete nyonso. Na zata na pete mo na tikite. Na ata na pete moko na tikite. Na ye na tous les pete. Donc on a ba tous les pete na lati pete ba major, na lati pete ya ba colonel, pete ba général, na lati on nyonso lelo. Ya on a yesi koyo. Donc pour dire que moi ba peto na lati na ane loko na obanga te na na mutuku na mona te na yeka koloba vérité. Na yeka koloba vérité. Po ni basala mokili mabe boy. O ba lobaka bola muzoba. Bola muzoba. Na ki amitié nde tozalaka boye toyebi amitié ndenge tambolaka toyebi ba camarade totonganaka toyebi batu nde batongaka biso toyebi ke masana tonga kinga pena mutu wana mais na kombo ya ki amitié tozalaka na motema munene na kombo ya ki amitié na tobeta makamusu kara likamusu moni kezango pe obeta karate mais obeti ka kara parce que to lekisango na ndenge na cadre ya ki amitié. Pourquoi vérité qu'on blessé monde entier? Biso no soto kufa kaka po mutu mwa lobi vérité, yo loko la vérité koti nango yote, biso to subir conséquences, to peine ya vérité o batu balobeli yo. Ce n'est pas normal. Même na ba pharmacie, ceux qui produisent ça mabe boye ko zongisa, boza na droit ko reprocher. Même na restaurant ceux qui muta lambi mabe, tu as le droit de reprocher que lambi mabe pour le bon bandele loko yo lambaki et lamba ma bien. Pourquoi Congolais a n'a qu'à reprocher au salé loko no eza mabe, il faut pas reprocher yo. Pour luka neni ya ko soigner ya ko bongisa. Mais ce que j'ai vite compris, Congolais ça na motema ya kindoki. Ya ngwana nami na ba o ba na poto boko ko avancer te. Bozoko kwa avancer te pour kindokeleki ki Congolais. Riti bote fanda oza fia keto. Yo na ebisa ke likambo yo luki o luka mto o kosili sa likambo yo. Et ko retourner contre yo parce que oza fia keto. Ti o leki o sali be mission liesi batu ngaba lesa ngate. Mone na yebo na bibia na lati ba pete nyonso ya ba général, ya ba colonel, ya ba major na lati na ye. Ngaba lesa ngate na ye po na moni affaire oza très flou. Yango moninga na ye. Mama, osafia keto, nga nazo kama kutu tiyo zo finga, bando bani ko finga zo lo ba manga moko ona o comprendre écouter zanga tina. Parce que bozaki na moninga bien. Moninga iko reprocher par rapport à ma photo yo tekeliye. Soko tila ki acide, soko tila ki eloko nini baby se njoto mobimba. Mama za motema malamu ko? Za motema malamu nga nazo kama na bato bazo kotela yo. Pour la tisi ki ndoki en personne. Oh yo salela ba yo ngo ki ndoki.
oza bana oyo batraita oza bana oyo balesa kindoki na bomwana bana oyo bakenda komema bango na église na badelivrance me kindoki esila bien te akolongo ntina kimokolo yango oyo osali na mafuta poso na étudie oyo oza bana oyo balia kindoki na bomwana yango basekele yango na kimokolo ekomi kosala makambo oyo ekomi kosala osali moninga aza ndako na libala mama soki bozalaki na kiamitié makambo na bino ya kiamitié esuka entre vous parce que biso nyonso na kiamitié toyaka na moto tokonfiaka ata tozotambola 10-20 nayaka na moto mpe na obetela lisolo nanga oyo ata eza ndika na yebike nabeteli ye kaka ye moko oke so tokabwana ata lelo masolo na biso esuki kaka biso mibale omoni maseke nde telemi eloko esali osala makambo oyo osalaki mpo oyebaki bato bakokotela riachute nga na ye sikoyo ti ozofinga ti ozoloba ba n'importe quoi makambo oyo ezobimisa na télévision est-ce qu'on rendraki compte ke bino nyonso boabasa mabala mpona ntire boyeba te baidentité na bino boyeba baidentité na bino te bino nyonso boabasa mabala moto abebisa moninga libala aza te so mabala na bino ekufa ya bino nyonso kokufa ya moto ekotikele ozala te mpo famille moko mpe te elinga bazwa mobali bazwa mwana na bango baexpose na internet famille moko ekolinga te ntango yo ozolinga oexpose libala bato ozosatendre na retour te mpo famille mobali omo ti yo ozosala bemission famille mobali na ono base retrouver l'internet te mpo baa na moto osala yango te nga sikoyo na ye yango yo ozosala ozwi balexali ozwi mapeko tie bagrade na obuko bagrade wana yo tuna kisango internet te nga nabukaka bagrade mpo ti ozofinga mobali ya moninga ozofinga foye ya moninga oyebi teke yo mposa na foye sikoyo lokola ete oza sino bafoye toprotege te mpo yo poprotege foye ya camarade ino te parce que azalaki camarade no bozalaki baintime bonde kobeta masolo na intimité ti bokomela baniveau na yo kobimisa baaudio ozobimisa na makambo oyo soloba na esolo na lukuta bozalaki na intimité aconfie ke yango si akomangi na niveau akopesa yo aksi okota na facebook na ye mpo osala bapublicité sikoyo lokola yo osali bongo nini olakisaka oza eloko koprotege te yo mpe na foye na yo moto tokoprotege ozala te na mobali no wana aza lokola kintuntu wana oyo abeli avc lekoyaki ndoki na omwana mwasi oke koboma mobali no tala awa nde na oloba boye foye ya motu moko tokoprotege ye ozala te osali mafuta mabe bato baloba te osali mafuta mabe bato baloba te ntango yo lekaka mpona kopesa bato bapublicité bato basala elo publicité mafuta baretombe nango ezalaka oyebi teke baretombe nango ezalaka baretombe nango ezali yo sikoyo osali olinga oboma moninga onvie libala na ye toloba parce que soza moninga malamu yo osala moninga na otiele mafuta na sidi te otiele asidi na mafuta te donc onvie nde libala na ye il faut loba bien mpo nyonso yo ozofinga nanga namoni eloko yo ozofinga na mobali ariachu te mpe namoni eloko ozofinga ariachu te parce que nakotala mobali no na mobali ariachu ndenge ozofinga wana basata na correspondance moko te mobali no de 1 aza inapte nyonso yo ofinga mobali ariachu yango namoni wana nzoto mobali na yo mobali no aza inapte mobali na yo asalaka te mobali na yo gele afanda na kiti na chaise roulant soki mpo atambolaka na babeki paralysé mosusu audace ofinga mobali ya moninga na Suisse oza na mutu te oza caractère mabe ariachu nde ayebaki yo te yango aprochaki yo bokomaki na baintimité makasi Suisse mobimba ezotemani mabe ka mpo na yo oza mutu moko boye na Suisse otata na camarade te bato nyonso babangako parce que oza bizali mabe songisongi motema mabe en plus oyo osali wana eza kindoki eza poison oyo otieli mutu parce que soki ata nde biso tozalaka na bagrâce boye na bamane nakokoma na baniveau te ya koluka kobebisa nzoto ya moninga so nakomi na baniveau na seke naza kindoki donc kindoki wana eza kindoki oyo ebanda na bomwana yango ekaka kokose manifeste na kimokolo mpo moto asala baacte ya boye kindoki oyo osali wana ya kozwa mafuta otiela moninga aside na kati ya mafuta mpo ebebisa nzoto oanviaki libala na yo ozofinga libala na eza ya commission mpo libala na yo rite bote eza ya nini yo mpe babali so libala commission bino na bino bato ya mabala commission yo mpe babali so libala commission mama leki noso mama bebe soki nani abali so mobala commission kindoki eleki makasi mobala ake kokwela avc soki paralyse ye wana akoma inapte yango oke koanvie libala moninga oke kofinga obebisa libala moninga yo kasi complot yo ezosala wana biso toyebi yango te nga nazalaka vana yeba likambo motu fona étudier afana aloba likambo motu fona étudier nyonso lokola na asiko na bapreuve à l'appui nde na ye lokola na bapreuve à l'appui nde na ye moto na ye nazwi bapete nyonso nalobi bien natika ata pete ya motu moko te nyonso nga nalati na ye sikoyo yo oke kolesa bato mbongo mpo bafinga okelesa bato mbongo mpo bafinga moninga bala libala na ye tomona na ndenge ebanda na ebandeli na ndenge ekomi wana biso tomona nezala ya commission instable
yango envier libala na yango toko mina niveau ko leka na télévision okele ko finga mobala mninga za inap mobali no nda za inap ta sala tenjo te kufa o biso to monana ne bela ya pembe na mafuto yo otekela batu na ko lobelo yo lobaka na mobali no biso to mon na ba photo wana yene mobali no mais ma chérie détrompe toi yo za muto ko loba te za muto ko finga mon internet te ko pona kada mobali no zo la identité no ngo za zo la ko uta pena ba muta kuna yango bimisa bor wana pona ki puwa pena na kotala yo bona mafuta ana ndongo yo sala wana yo robimisa loko wana te wana bor ezanga kombo ti muta tentu ka wana yo robimisa so loko wana te après yo finga mbala mninga o finga mbala réaction nani o yaki ndena o yaki posela mninga campagne de déstabilisation o longola na mitema bato mo congolais bo me mama na sentiment te mutu ana droit ko déclarer loko 6000 na nzoto na été wona ezaki liwa nga na tali ba photo na ezali liwa eza ko boma muninga déclarer te bo kwa muna komba ki camarade te soki liwa ezali ba ko moni ndo kibelela yango réaction bieleli ale aloba te posa mo umbo na yo kasi soko akoya ko loba na télévision te ozanga bato ba yo défendre ye yo koma liko na ye oyo ndo tani yo leki bato sa munoko na mutilo. En tout cas c'est le moment omonde na yebo soki yo okasi belle famille na yo ba ko embrasser na buzobo yo sala ba ko se retrouver na internet comme ça yo le ko zo ngo toucher ba plafond yo zo toucher wana o comme na niveau ko lo ba maman Olive maman zo sunga batu na Kishasa o maman Olive wa zo sunga monde entier yo ko rekoti na buzoba na yo in tala tala ko zungi sanga kutu na ngambo wana te po sito bongisa moi ko bongisa mtu to zala nango ko ngana finga bango nyoso te liko na yo matama minene lokwa ma viokele ozita ko lesa batu na likambo to mona eza clair batu babaya ona Suisse ngana tali na TikTok na ndongo swana na ba client na yo liko mafuta no simba ka batu te mafuta no bebisa batu poso mafuta no bebisa batu poso siko muninga na ya déclarer ekomi likambo ekomi guerre yo ya kokota na foyer pona ko détruire yo ya kokota na foyer pona ko bebisa mama biso nyoso tozalaka ndenge moko mais toi les ara moko te chance pesa ara moko te o comprendre bino nyoso boko simba $100,000 mais mutu na mutu ko sorti na $100,000 na ko sama makambo ko leka musu na bino nyoso nde to simba kyango pourquoi qu'on vie loko oyo ko koma kate na vie na yo parce que kota mobali na wana azamo mama bino ba fia Kishasa bozana kindoki moko impossible bozana kindoki moko impossible donc tu obane bozana na muninga yo environner mobali na ye tout le va bien on environner mobali non environner foyer na po makambo yo bimisi wana ozani ndoki penza teka bafuta ti okomi youtuber soki youtubers ya ko finga bat internet to yeba ti mama beauté oya ko tekela batu bafute bongisa batu le poso yo ya ko détruire ba foyer batu te okoma na complet ba foyer batu pona ko ya ko détruire ko bebisa libala batu makama libala mninga etalio na bala la njala na baba zala na bana na ya bango te etalio nani yo tekela biso mafuta to mona ba résultat to mona ba le poso batu nyo zo bon batanga bato batekaka mafuta batanga pe yoriti beauté yo mona nga pesi valeur na internet bana ngo ba pesi valeur na internet fio auta na kaluka ba Brazzaville kuna na peso nana pesi peda notoriété ya internet esimba mabato nyo so ba komo lobela na nga pesi yango fio auta na kaluka Brazzaville yo ko finga na internet fio pote sokoli et sokolo pe no bien te poza no salite pe kakota pe ka poso no peza ka salite po muto asali la loposo to mona ba coach Gisno to mona lo poso na bango coach Gisno vite na kota ka lo poso no mona ke muto asala mafuta bien yo lo poso ne za salite na fo de to tia nyoso na mona ka salite alors une notoriété yo finga bat internet yo lo ba ka ba foya bat yo kam sanga yo ba libala batu te ko ba peso libala commission oh boy mama bino na bino bataliba la commission yo posa liba la commission siko omoni eloko yo luki wana ngana ebisoni obanja ngo bien mais okoko sisa nkolo te nkolo eleke kilo eleka makasi moni ma bébé na bino soki ma bibi soki nano apesa liba la commission on s'est retrouvé na YouTube akoma paralysé maman na bino wana apesa liba la commission asa paralysé nyo se uta pa na yo
maman na peso libala commission comment paralyser mobali na obie mo pe paralyser revoir ka vina on a place yo finga foyer batu mutu ninga fani na foyer na kuna esala bino trouble ko mona ninga fana libala na bien ale bino bokomi ko jalouser oyo okota maman livre na buzoba na yo maman livre yebi yo na vina ocho okufa okota sa babelo ko zoka tanga fana maman livre na vina o to ko zoka tanga okoma ndenge maman livre azana vina yo teka mafuta yo teka na masubo yo pakola na mafuta na pona ko teka batu teka ngona kimia kwa ko kota bakoma bata betisi na yote yeba famia mobali a riti bote na oloba na bino na s'adresser na bino po yemta abandi likambo ya ko toucher ba foya batu bo benga ide abana ko kange ava bo mi mona na YouTube ava ba ndeko na bino basaka na Japon na ba Tokyo kuna ba mona bino bo kota na YouTube bo benga belle sœur na bino riti bote akanga makambo ya luki abana ko mikanga makambo ya luki po kande na oloba boy boko se retrouver na YouTube po ya koti ba famille batu na YouTube loko ba foya bato ya koti na YouTube bo s'attendre que bino muto ko zala épargner aux alaté muto ko zala épargner ko zala te na oloba zana mena non mai pona bien ça au service du bon goût. Awa toko épargner mutute na koko okota makambo na mwana bebe ako na bandeko na bino bakufa na 1900 wolo ba bima na YouTube le kwa riti boto yoka ndo bandaki likambo ndepo kusuki sango ozala na muninga bien muninga fana na jalousie muninga fana na esprit ya kubomba bomba te n'esprit mabete muninga fana na bien abetelo masolo na yebo za intimité atira ko enregistrer te vie na mobimba parce que azaki na vrai yo vivra na bino bo ba shara batlo ko ba Karine bino ba riti boto ko tano ka bo mo na shara ko ba Karine o fana na muninga enregistrer na ideni na buli no ke ko enregistrer muninga c'est pour ça qu'il na vrai na ki vrai amitié o enregistrer na buli ni no ke na ko enregistrer muninga pona ko la se ko ba fasi mabeba no ba lesa kindoki na bomona kindoki sila te ye ko se manifester na mkolo. Combien de bolamo basalo na vie? Combien de bolamo ngaku na vie na kati na kokota sa mabelo na kozoka compte Facebook ya na pesa camarade na ataka intimité ngwele kinde na pesa ke ko ake ko sala ba publicité na sala ngote na côté na accès ya compte Facebook na ko sala te muninga tsa komena niveau na parce que amour est vrai amour sincère otolobaka ale yo na simanango ozela nde likambo ya po betedo lokola enviara mobali na peso accès na te parce que so to bitola na beto kota na susu yo bana ko attaquer mobali no oluka na bolingo po mobali na sa kufa njoto kala lokola mobali a réaction a peso accès wana te yango rash wana esali ye obani ko loba obani ko finga obani ko yo ko finga mobali a réaction tout comparer gobo la mobali na wana lala kina kita lati sengelo ko baba angelo njaba bwaka wana gobo na mobali na to comparer na mobali a réaction ba kokani mama na moni yo YouTube ngo tio banda ko ya ko koto tuna ki conseil te ba to ba pese conseil wana ba pese faux conseil zongele ba tuna ba lo ba conseil ni bo pese ngai faux conseil yo gobo la mobali na wana koma inapti akofinga mabie famille mo elinga ba fingela ba mutu te na mokilo lokwa yo ndimi o fingisa mobali na yo kende ko luka réseau pesa na famille mobali na yo po na YouTube to benga ngoma yoka pa oyebi ba yoka pa na YouTube to benga ngoma yoka pa bino batu nyoso bosoma mafuta rich beauté bokeba na seed asubela mafuta vérité za asubela mafuta po ke kosala ba produit wana ya kena ko bimisana ba mafuta bokeba d'ailleurs c'est une Brazzavilloise atekela ba Brazzavilloise biso to ana Kinshasa RDC atek aso mafuta na ke kotekela ba Brazzavilloise ba Brazzavilloise bazana poto bosoma mafuta rich beauté lokwa bo mesana subela mafuta bino bosoma biso to soba te to boy bo meka kosoma mafuta rich beauté te mafuta mabe asubela kango abebisa mafuta na basidi olingaki muninga njote beba po mobali na boya ye aya kolinga yo complot yo koma ko sana vie yangwana po tio zaki na idée nino ke kotekela mutu mafuta ezikise koto yo ezikise na ezikise boy po mobali na baye aya za mutema malamu ko za mutema malamu oki ko zikise muninga koto yo parti oye cible ka baba tala bino baba ndoki riti boto za ndoki
to yo ke kosikisa moninga koto osikisi moninga koto mposo mobali na ya tali ye ayoki nkele apres ya kolanda yo complot osalaki ye njamba boyi parce que balobaka oyo ekangami likolo yango ekangami na se omoi te bando obandi kofinga obandi kosala campagne ya déstabilisation baka na mobali ne ndako moko soki mpe babenga na riachu baka na mobali ne ndako moko c'est oyo babenga un vrai mari ye wana akoyoka makambo ezoloba na libanda te malgré baka na pasi parce que yo baconsidéraki yo comme meilleur ami oyo abandi koya na ndako sans accès ozalaki na batie nyonso osalango na nko osalango na nko tala okoteka mafuta na te omoninga kaka nde na koti makambo yo oteka mafuta na te oteka ngo te esila lelo mutu apesaka conseil ya koya koleka mpona kofinga libala bato mpona koya koexpose libala bato na internet zongela eloba conseil opesi nga na comprendre yango te ekomi soko kodestabilize nga mpo ozala destabilize vino mobimba yo tunaki te mpo eloko osalisi yo makambo wana mpo yebaki ariation kozala na makoki koya korépondre o te nga nde sikoyo na ye nga nde sikoyo na ye na bapete nyonso soa mafuta na kende kotekela bandeko mobali na yo ke kotekela bango bamafuta na bango bapakola bapota na kuna basika na side motema mabe yo ozwi mafuta mabe oke kotekela moninga famille na moko tala soa mafuta ake kote pota ngo mobali na ono na mona aza kwa gobolo wana kobo ifatigue alalika na kiti lokwa kizengi pota yango pota ye peut-être akozonga bien akozonga normal oyoketa soni toke kolesa quarantaine na internet mpo bafinga eloka mutu moko mama yoka soni ti yoka soni et puis wana bacourage ebele bacourage dépassé yaya babomaka mutu na vi bongo te yesu mutu akela biso ayebi kogere biso bien baselaka mpe moninga jalousie bongo na vi te parce que yesu ayebi moma na moma mutu oyo akozan sortir na vi na ye yo kasi nde osali bongo olingi odestabilize vi ya riache pa mama olive te yo olingi okasi kosala odestabilize relation na bango moko boye te yo oza brazavilloise owute na kinsensu ya braza na kinsensuka braza na kinsuka pesa poto merci pesa na mama leki no akoma paralysie soki mama kulutu na opesa ye merci po yele mutu apesa libala commission mobali wana abengisa na Suisse oyo akoma kizengi cowboy po soki te olingi ozala na yo tenga toyebo te ero olingi ozala na braza kuna makolo mayandi ta elongi munene lokwa mikata mbaso banda oteka na kala nga balesaka nga te boyoki te bino botunaka te nga balesaka nga te nayaka nga moko bomoi teke nazwi temps makambo ebaninga na banda koloba te nazwi temps sikoyo na ntango nazwi ezalika mpona asala barecherche lokwa nasali barecherche nde na ye sikoyo nde na ye bona abi awa toprotege famille ya mutu moko te lokwa ye azalaki na besoin oprotege famille ya moninga te oke kobimisa makambo ya lokuta ke o bana na bazalaka bana papa bamaiki te yo oza lokuta yo biriti bote yo oza lokuta mpenza lokwa yo bimisi bapropo wana yebaki famille na yo mutu kozala protege kozala te bamama leki na baparalysie wana oyo bakoma bakoboyi fatigue wana bakose retrouve na internet bandeko ya mibali na oyo bakose retrouve na internet mona mabe susi movimba eboya yo likolaki motema babe songisongi bikisa biso bakamarade na Suisse tomona ti ariation aza na Belgique yo oyaka olonga wa Suisse oyo osalaki camarade na mutu aza na Belgique mpo ozalanga bakamarade na Suisse yo kasi ozalaki na camarade na Suisse kuna yo olinga oya kolanda ariachu baboya na Suisse likolaki motema mabe Suisse momibaya yo nanga osomba mafuta no na Suisse yo oza bato basomba mafuta no na Suisse baza te bato nyonso bayeba oza motema mabe opesalaka bato mafuta olinga omona moninga azala libala bien te olinga omona moninga azala stable te olinga omona moninga azala kitoko te so aza kitoko oke osumbeli mafuta oke opesa moninga abeba nzoto osali complot ya kobenga na mobali ya lipasa ya riachu okende koloba ba n'importe quoi mama nga kutu ba youtuber oyo baofinga wana na ata na bango te mpo likolo nango nga nde plafond na ata bato oyo baosala émission te oyo bazokotisa so te yo kaka richi bote na kobolo mobali na wana alalaki na kiti lokwa kizengi bino mibale na famille na ye
Mona na YouTube, yeba valeur à YouTube ndengezala. Po komi YouTubeuse, so ngo mona valeur à YouTube. Tout na YouTube eza océan. Et aiza maito kati agression éviter. Eza ka bongo indo tikalo indi to leko katisi. Yo loko koti na zone à turbulence. Po eza zone à turbulence. Prépare-toi. Ça makasi pousse avion koma, tiokoma. Po zone à turbulence kiti ça rappelle avion kiti. So za makasi o matio ke yo komi. Yango nde siko tokomi zone ya turbulence famille ya mutu kozala protéger te na oloba na répéter awa famille ya mutu moko te kozala protéger mobali ya mutu moko te kozala protéger po yo deja sokotia mibali ya bato na buzoba na yo obande koloba ba n'importe quoi okotisa de mobali ya bato donc yeba ke famille ya mobali nde kozala protéger te yo moko riti boto kozala protéger te mobali no kobolo wana akozala protéger te kobolo fatigué kaka boye akozala protéger te to na zone ya turbulence. Fia boma relation yo posa mwasi rich beauté hein oza mwasi fia tela ndambu soit des autres ka mafuta mais mo tela ndambu tela pe bientôt mona yoti ozo finga mninga yo mona ngoza jepe ba bolio na kishasa ba longolo ba balio mbongo nyonso complet batu nyonso bazwa maputa na ba mbongo kotongisa po ba yaka fecha muntu yo si ba balo libala bongo na vina o yo mozwa keto au service du bon goût, au meli, au lié, au sécu, au lundi, au meli, au kiti motema. Les autres au service du bon goût. Yori tibote. Commission maman le qui nous a salé la pour longoro na mi konga ya Brazzaville, choko ma Suisse. Et kokana libala ya Riachou. Ariachou aya libala au balobara merci Seigneur. Tant que côté andara libala merci Seigneur, tout est accompli. Oh yeso lobela personne kulusu. Yango aneza libala ya no stress bino bobala libala kotiza kuna mwaso lali na tongo ebiko ke ça mariage religieux lobby ozo raisonner ya kingana ko bakisio mbongo na tongo pour que repesa na chauffeur a cha carburant au sala boy muninga bala libala wana te alors que yo bebisa libala muningo te o personnaire na mokili mobimba abala libala stress te abala libala tike na ola na tongo na lukandeni ba majorette ba louele ba mutuka te alibala libala bongo te. Alors respectez les balles moutou ba balier na be normes ne sont complets. Ba pesa tout le monde o azaka invité na fête yana super wax na mbongo kotongisa. Libala moko oyo ezala célébrer. Na miso batu nyonso yo nwero kitisa mobali ya batu yaya yo. Mobali no gobele zo sale lo côté inapte. Oyo finga mobali ya batu aza njoto makasi. Yo nde complot ne simbi te kindoki non jamba bimisango alive. Olinga po boma njota muninga po ya ko remplacer o bana ko bimana mobali na ye. Yo finga mobali ne inapte. Yo lala mobali na ye. Yo bimana mobali na ye po ke ko finga inapte. Olinga mobali ne te mama. Quand même faut ko loba mama na télévision. Il faut se rendre compte makambo yo bimisa munoko na yo. Obima mobali na ye. Et là qui kozaki na besoin mobile na yeba remorquer yo remorquage ya bato deux couleurs ba istra la marali souté ba ko remorquer ndenge ni muto so komi koko boy ba ko yo remorquer na ba produit belo yo pakoli na njoto maman combien de couleurs yo bimisa o ba ko yo remorquer le yo liko na ope kitoko te o ba ko remorquer ndeni libala muninge zaki tout est accompli alors koya koyela biso ba version le kuta te ko ADN c'est lo ba ki ADN atata na yo ADN na famille na libota no ba sala ki yango yo lo ba makam na télévision ADN nini yo ngo lo ba biso ADN nini yo ngo lo ba na biso mulile wumela te tongo etanaka tongo etani yo tongo etane liyo o memankolo o mo le nde na yeka bu na lobby na lobby no na balancer te pona ko balancer na ba photo na ba audio na vie na mo bimba na ndengo mena vie na Brazza bakango ndoki komba mboko ba tangele nzani lobby to na sala live msune na ko beta pena histoire no bien Congolais nyonso a se retrouver na poto na Kinshasa na ba oba fanda na Brazzaville bo somba mafuta riti bote te asubela ka mafuta riti bote asubela ka mafuta sumbela ka mafuta chaka ngo acide
osomba te okozwa campagne de déstabilisation yo zelo komona oh bomoni mutu asali publicité oh bomoni libele nange mati mpona ui lukuta batana tinda na bango mbongo mpo basala bapublicité wana lukuta wana mutu moko ata asomba produit na ye esala eloko lukuta akosi bosomba te olinga koyo memisa moninga nkola munene boye bato baya kosomba mafuta ya sala ko publicité na page na ye bato basomba mafuta esala bango eloko te bebisa bango nzoto mpo ya mema ngambu loko azala na mama olive bino nyonso bokomisa ye kaka nkolo amema ne ngambu kaka mpo apusa na pembeni na mama olive buzoba nyonso epota ye kaka mpo ezaka pembeni na mama olive boniko ya mama olive aza papier na bino toni bato nyonso baya pembeni na mama olive ana doit korespire te loko bazaka pembeni na ye bino nyonso fo boya komatela bango bosaka na bango baya bapapier na bino papier génique na bino oyo bino okende okota na wese boni boyeko okeba na bino bimisa koma mama olive na buzoba na yo bimisa koma mama olive na buzoba na yo yo ex première dame na bino Brazzaville asala invita yo to abalisa yo na vie na yo mpo ya kokota mama olive na buzoba na yo zwa mafuta na kanga ke kotekela ba Brazzaville ke kotekela bango kuna loko yo somesa ko subela mafuta kende kotekela bango boni boyeko trop c'est trop bo banga otoni muninga fali kima gazo garder azota libala na est-ce muto aza mwasa libala akoko ndima na niveau ko se rabaisser tu yo komi na niveau ko se rabaisser ko yo kota foya bato ko loba ke fo basala bala bato aden fo basala bo mobali na tele marate so bana ko pesa mobali no respect ngo sama muzo sala te ngo la elakisi incapacité mobali na nyonso loko asala ka lisusu te akoma inacte olakisi incapacité na yaza sous autorité te na ndako wana azaka tu eloko te azaka koma na egele olakisi bila ke incapacité mobali na nyonso ngo zo buzo ba na internet parce que mutu abanga ka mobali ne mutu a respecter ka foyer na libota na ye akokoma na niveau yo riti boto komi na ngote o komi na ngoza niveau moko élevé to ek ndoki likolo ba pasteur ba ko délivrer te o ba pasteur ba bate a die ya kede to lembi o ba benga na ba o moni baka yo koma ka pasteur a benga ndimo na église akolala sur na permanence te ne komi kana yo pasteur a lembi somba biloko ariti botete na zoloba amutasa matoya koyoka yoka soko sombi biloko ariti botoko koma loko ariashu maboko ko zika yo bakoto ezike mobali na komo yoko nkele eloko ya linga ki komi la ariashu ya mwana mobali na yo kenkele aya ko linga ye mutache matama minene loko ama viokele bo like ba signaler da vidéo bo like na moni vidéo côté zo ça ba trace ba zo signaler bo like riti bote ba ko somba mafuta note as musala na ye azana ngona kishasa ya kotindela batu mbongo bo so ba moni fia ba libele neza bien bo tindele moi 100 € asa la publicité lo ba ke asoma ki kuini na ngai etelemisi ekoto bo tindele mbongo o amoni bo njote za bien lo posa bien bo tindele mbongo aya ko sa publicité lukuta yo za mutu mo asoma mafuta note bongisa ye de preuve ani oswana na ba fani na TikTok oza mutu yo asoma mafuta note bongisa ye na vie ba fani no nyonso swana na ba ona TikTok na mona ki na TikTok no zo swana ba fani bazo déclarer mafuta zo bese bango lo poso mutu aza njamba lo poso akoko bese batu lo poso te ba koti jisno to mona ka bango jisno vite azo bongisa lo poso batu to mona ka batu nyonso bato basomba mafuta ya jisno mutu a déclarer zalate ko bana na savon tina uyi mutu tina ko déclarer zalate kaka yonde batu nyonso ba ya ko déclarer et quoi est-ce qu'on a riachu et quoi est-ce qu'on a riachu o lakisa ki ye ki motema no ya kindoki o linga ko ya ko bimana mobali na ye njamba la rate obimi na mpwasa loko mona ki baba na yo o ya ko monele l'internet o ya ko finga ye fini la récréation fini la récréation yo teka omoni ka ngasi lotana na internet yo teka mafuta na internet te o le ka internet yo fo loba ke o se moni yo so sengi pardon te moni ba tunka o ba tonga na memsa nkolo na vie o koti parmi liste ba tona memsa nkolo na vie yo so teka mafuta na internet loba ke ngala internet na longwe
Le bac nga na ça sur internet yo te ma futana. Aussi longtemps dans internet chaque émission nana lobela on a lobela te nga campagne ngeza ka bato no soma soma futana te. Campagne na ça on a vie yango na bato no somba li soma futana te et surtout au quotidien comme ex première dame maman Olivier afani na ndaku na mobali na yebi loko ele klaki chat ayebi loko sur le internet te ayebi pe maram na bino te na place bo bandela keke ya midi na place bo soukeli atikala ko zalate yo ko quotidien la bêtise. Yo, ou quoi vous na internet le baki abandon na lembi. O teka mafuta anate. Kana ba publicité le couteau yo tindi ba tumbo pour passer la publicité. Kana to yebi vérité. Yo sa muto le ko finga na internet rit beauté yo. Mazili chamkwale. Yo sa muto le ko finga na internet. O sa muto le ko déstabiliser na internet. Le baka to yeba vérité te. Soto yebi kane to yebi vérité bo yo finga na internet te na final. Atinde la rabatu mbongo basa ele ba faux publicité lu kuta. Teli esali bo lu kuta et lo ne moko te sala na ndoka mafuta subelaka. Ate lo mo esala ta mélanger mafuta na side a mélanger a subeli. Ate lo mo esala ta. Eza zazu mafuta eza zazu tumba zazu o tchaona njote tumbi yo. Ya sala mafuta na option akale tumba zazu. Donc, bino bato osoma ki mafuta na yo na bo parote bo keba e po eza tumba zazu wana eza le de beauté te me tumba zazu olingo mi tumbama okoma bebi ofulama boyebi publicité bebi ofulama boyebi yango so olingo okoma bebi ofulama otia baba publicité mama na azaki bebi ofulama wa zika wana pakola tumba zazu a rich beauté place boko yeba valeur ya chine za mkolo wana wana eza tumba zazu. Alors, moutonyo sa linga kota na ferro, boye ba keto na zone na turbulence. Na wabi bien na ko épargner mutute. Onga ex ngani. Soko koti na buzo ba riti beauté na exposer yo. Onga ex ya mutu boye. Soko koti na buzo ba riti beauté. Onga ex ya. Nga ex ya jaria. Soko koti na buzo ba riti beauté nga na ye na exposer yo pona bi to ana faire ya ko épargner mutute mutu nyonso ko payer prix na ye mutu nyonso ko futa po kase to za na au service di bongo to tie champagne to pelisi bino ko ba bilombe bo pelisi ba direct biso pe to pelisi na ba champagne to bandi ko tanda ba vérité po likona oli bala mutu ko couvrir ko zalate mais ba vérité ne ko bimeko ye bana moninga mabe oliana muninga sese mpuko azolia azofula ete ya bino ya makambo ezoleka na mukili bino bato bomesa ko embrasser mutu ka bo embrasser yo pese bakse nyonso ndaku bo ete ya bino opo mutu aboya ko bomelo pe na bana abomelo pe foyer pe ne kufi se retrouver bi mutu nga na embrasser na vie oli kamni ekomenga na vie ete ya bino masola boso bozo yo kango posa ka très sage na ba foyer na bino. Na zo kama bato bazo soit para rite beauté lisolo pendeza boye penja lisolo munene boye ozo ningisa mokili bino bazo soit para rite beauté linga boma mutu bino ngo soit para na ye wona sa ko boma mutu sa ko tia mutu na sacrifice sa ko sacrifier via mutu ozo njota mningo ke ko baby sango bongo lokwa alala kana mobali moko na sera bo mwana oya ko revanger ce qui revanche ce qui ni non nene s'il te plaît mutu amtazo sa musala na ye nene ya s'il te plaît mutamta sa musala na ye nazo sa musala ya ngai pe s'il te plaît ça la publicité à Rich Beauté dans le kuna s'il te plaît Rich Beauté aussi le temps dans internet yo côté kamafuta te là je dis et je vous remercie pas de conseils nana besoin de conseils te pour Rich Beauté au déconner au déborder appelité na koyamba appelité nene s'il te plaît pardonne-moi j'ai fait mon boulot na loba ngo na sa voix ba sans voix on a zo sa eza musala ba futel ngambongo te na yende ko sa musala ya batonga na côté la so likambo ezali pas des appels s'il te plaît maman na Stéphane pesa Stéphane ba gros bisous ala la bien Rich Beauté yo o making des zones à turbulence to ko turbulé biso nyonso et ça rappelle moi dans le dictionnaire on va turbuler nous tous sur les arabes corriger ngai
toko tiribele biso na son avion kaka boye toko tepa so toko dinda no seya toko dinda quel que soit likambo yango quel que soit problème yango ata bokabolaki mobali ata bosalaki partout cela moninga yo kokoma na niva kofinga moninga bongo te okokoma na koyela biso makambo na internet tele moto bozalaki bavrai te omema likambo bongo ndeni nga nde nalobi bwe c'est moi qui parle et puis nalobaka so nalobi na bangaka eloko te natikaka mpe likambo te ocomprendre nalobi yango na ebande nalobi na ye na bapete nyonso na pete moko natiki te donc na bapete nyonso nalati bapete nyonso donc fana okimia zano bien pour impressionner lelo te oza mpe lelo oyo obangisanga te eza te bapete nyonso eza na ye nango nalati ya bamajor ya bagénéral ya bacolonel nalati yo so oleki na internet mpona koyo kosenga ariachu pardon te soko obongisi na ariachu te osengi ye pardon ata na kulisi nga na yoka kaka yo osengaki pardon oseskize obi botya na se soko osali yango te kande na yebi yo moto wana faute yo na internet okoteka mafuta te reti bote oza na espace ata 2 minutes te oteka mafuta loba kaka obengi rit e obengi ariachu ata obengi te komela message loba mama totya na se likambo eleke so osali yango te riti bote kande na oloba nga muka munalobi mpe nga munapesi ordre wana c'est moi qui parle pas des appels s'il te plaît bato so baobenga na oyamba te pas des appels boyo déstabiliser connexion nanga pas des appels na boyi na bo pas des appels botika obenga boyo obebisa connexion na nga na oloba na makambo na nga na sisite tango riti bote ando sele miso bana obenge te po ani bokanga ye boloba ke riti bote tika kobebisa foya mninga bosenga na bana koloba po bino bona obenga bobenga te boyebisa riti bote atinda bino bobenga te pona oyoka te abenga nda riachu ayebisa riachu mama limbisanga ya totya na se soka sali yango te nga na koyamba pela mutu moko te pas des appels je dis je vous remercie pas des appels na bo tangu yeri tibota sali épisode namba mbongo ya futi bato bafinga riachu namonaki mutu te bana kobenga mpona kokalme ritibote ke tika aza ser na yo botetanga la miable azalaki te nabi pas des appels bosoyoka te pas des appels botika kobenga ngai nayo finga bino pamba pas des appels nalingi komona appel ya mutu te pas des appels na koyamba appel ya mutu te c'est quoi ça comme histoire nga na laisser passer je dis et je vous remercie na lobi mpona na laisser passer oh boniko bokotisi mobali ya mutu na buzoba bobimisi makambo minene boexpose bana bato bokende koloba makambo alobi makambo foya bato ya bana bato bino bebi makambo ya lobi kobomela par ya shuli bala biso tomona oka na internet olie toseki tomeli mpo balesi bino bambongo boloba bona osel de mission mais botali borendre compte ya libala mninga te mundakende koloba ke bana oyo papa wana botana riasu babana na ye te bake kosala dn so adn se loba déjà bo est-ce bomona ngo ça normal ale biso tobetele maboko tofanda toloba tokumisa ya yeye riti bote kapa tika mafuta tokumise non totape par libala mningo comme nation na turbulence ya totape par libala mningo ezo linge pata boy oh totala pe par libala mninga totala ka te riti bote pa tika mafuta mais totala ba propos ya bimisi na munoko na ye o ya lobby boyebi combien plus fort etouché bato na mitema makambo ya lobi mpona mamo livre boyebi combien plus fort ezo touché bato na makambo ya bimisi ya bana wana ya kolobake o bana na baza bana tata wana te eza makambo minene ti boniko toloba te mpona nini et puis c'est impression qui une passe à villoise ay kosaka na biso bacongolais non oh je ne peux pas accepter ça boniko na kotele ya riachu tant qu'il y a raison na côté l'écoute pour ça congolaise ce qui n'est te na côté le pour na monique a raison ngai za Brazzaville a eu le problème na côté ça na monique a raison parce qu'il y a un problème na Brazzaville te mais tant que Riti Bote au déconner sache bien que internet est à église te vous comprenez internet ezalaka église te po mutu apesa ko conseil yo exposer via riachu na télévision apesa ko faux conseil le quoi apesa ko faux conseil to komi ndezaki retour to o ezo so yo bo like po bazo signaler vidéo excuse bo like bazo signaler vidéo alors mutu apesa ko conseil wana
Le quoi apesa ko conseil à ma bé, retour à l'expéditeur. Yango zozo ngosiko na ndako no pona ne omoni so zaki sage ton na posta ki ariachune ton na mi posta ki nano pona lo ki lelo ko za au service di bongo. Tant on a lobi ki o kolo yo luki o memango. So zaki muta mayele tant omona ki nga na poster parce que nga na internet muta bangi sanga azala te. Nga internet muta bangi sanga azala te tant omona poste na nga so zaki mutu malamu. Olinga ko lukambala moko ariachu ko bongisa po yebi ki ngana kuyana ba verita munene loko bongisi te loko luki ka destabiliser muninga tina suka yopo ko za la déstabiliser oh to sa ngondeni yopo ko za la déstabiliser mama mutu na mutu ko be ma charge à vie na ye o même sa muninga charge na oten yopo ko me ma charge à vie na yo po eza monda ka isala to kutango. Yo lingi mninga kufa yo ndebo. Po yo teka mafuta. O laisse sa famille na on a du bota na yo. Pas des appels s'il vous plaît. Pas des appels, pas des appels, pas des appels. Pas des appels s'il vous plaît. Yo lingi famille ne bonga, o teka mafuta o boko la famille o laisse sa famille na yo. Ba yeba ke bazana rich bote na bango ofina bango mo akoma star. Ateka mafuta na internet ba youtubers na ba youtuber ba lobela raye. O lingi ango famille ne bongi. Ya muninge kufa. Pour sacrifier, pour te ôter carabama fout, sacrifier du bota mninga. Osa moté mamabe, riti bote. Yosa moté mamabe. Osa vraiment moté mamabe. Yosa fait l'ombe, continue à benga te. Yosa l'ombe. Yosa tina va benga ngapoani. Po yo l'ombe ti. To si sa on internet. Ou banana on internet, to kosi sa on internet. Yosa l'ombe. Et l'ombe. O tina va benga. Batinja so ba benga na pa riti bote na bina ko yamba te botika bo be bisela connexion na ko yamba te yo lokolo ze lombe biso na yo ka na internet ndenge bandaki na internet ndebe usuka ka na internet loto bandaki na internet to aussi ça ka na internet pas question des appels je vais pas question des appels parce que na ko yamba te tolo ba makambo eza sérieux mabala bato ndenge kufa makambo eza sérieux ba foya bato kopi na mbininga pona rich beauté pas des appels s'il vous plaît pas des appels ce bozaki bato malamu nga bo benga rich beauté à partir temps abanaki ba diraki na yebo bengi bo ebise non rich beauté tika penda mama ko sala bongo te tala libala muninga tala yopika yobi ngana kadisi yoko to sanga libala commission yango fingi muninga bongo yopi ba bala na commission so fingi muninga ya protéger belle la commission na yoti you me protéger contre ya you me bala na commission zo finga mninga na ideni zana solidarité bata shimbo ki bazara nango biso bata shimbo ki to partager ata mwanda motikali plutôt benda kaka les 5000 linge bima mnoko bino batu bobali na commission oza mutema mabe envers mninga na yo fait besoin de solidarité parce que bosi ndongo yo lobby bosi mabala commission. Pour y poser la commission, il faut la solidarité. Nous avons quoi bata chimbo qui vous pli, au kaboli, au tchitaf. Ah non. En tout cas, il y aura à boire et à manger dans cette histoire. Moutou qui mis sa moutou na internet aux alaté. Moutou pas bangi sa moutou aux alaté. Moutou ko bangi. Omoninga, nga kuna linga na intimidation. Est-ce que tu bokani de intimidation? La place na yaka tout ma classe ndé ngwana. Intimidation à la ligne rendée. Donc, on a sali direct que ce moment qui continue à me thème et choquer bino, riti beauté c'est le moment où bon ça pour la commune on a deuxième directe. Non la commune a deuxième directe. Donc c'est le moment où arranger, ya ko bongi ça. Bataille ça no ibele. Ce moment qui choqué ma mignon na lobby aba bongi ça. Luko bongi ça. So bongi si te na ko ya so po yen intimidation ngape ko l'intimidation. Soko yen intimidation on la qui so pe bo ngape na ko intimidation. Donc toko yo intimidé ngape intimidé yo. Donc soki o moni ke direct que choqué o bongi ça. O lobby so ba yo ki kaka. O muta intimida kinga. O mutu kinga na loba kitana o ya. Na mobali ndo. Na mama na ye, na tata na ye, na koko na ye, na famille di bota mobimba. Tous en internet. Il y aura à boire et à manger dans cette histoire. Restez branchés connectés. Tous